Mingi kombo na nga Bishop Baraka Mugisha na yeye to partager maloba muke na kombo Jésus Christ ya Nazareth. Ndeko ava to partager maloba oyo na kosenga yo eloko moko ke partager video oyo ekomela mutu nyoso ekomela mutu nyoso oyo azali kolanda nga monda che. Bana palima celeste boyoki president na biso awa na Congo ndenga lobike ba église nyonso efeko tate kombiso pe toza bana ya nzambe pe totosa bagoto autorité ba selule nyonso ba église nyonso ya parlement céleste efoko tosa instruction oyo euti na l'état ke bato bakokozala esika moko te bato baleki 15 à 20 personnes toko continue kosambela na télévision na biso ya Miracle Plus na Facebook na biso oyo to continue na koya chaque pokwa na zo ya kosambela pona bino bana nzambe yo continue ko soutenir biso na soko za mwana ya parlement soko za mutos olana ngai undi magape ministere na ngai oza mwana nzambe bali na biso ya mpesa tigo cash airtel money ekozala vide pona kotinda dim na yo kotinda offrande na yo comme ça to continue normalement même atana ndako nzambe azali même atana ndako nzambe akozala awa na Congo na ba pays belé Afrique ba non sait que ba église e ko kiko sangana te biso peto lobi to kotosa mibeko wana ya l'état yo za mwana parlement céleste chaque pokwa nenge to kotaga na kilte a partir 18h na kobanda woya ko pesa mateya zala liboso ya chaîne ya télévision Miracle Plus sokoza na niveau ya musala zala connecté na Facebook na yo na YouTube na yo chaque pokwa toko continuer koteya biso toko ndima rapport ya coronavirus te mais pona ko pesa ko tosa mibeku ya l'état oyo vraiment ezali ko couvrir biso l'état na biso kitoko président na biso kitoko lenge balobike panda e moi ba église e kokota te mais ba groupe de prière o ya 10 personnes à 15 personnes chaudière et ko continuer et ko continuer bazo sambela na bandaku na patu mais yo mutoza na offrande na yo ko bosse na te ba numéro na biso ya Tigo Cash Mpesa Airtel Money dim na yo o ko ki kotinda yango to continuer ko sambela po na yo na raquette na yo ko yamba mutu moko moko eza pe interdite ngape lokola msali ya nzambe eza na bato balukaga mwa ba prière spirituelle ba démon tout ça tokotika bato bakufa kuna na banda kote ata mutu moko soki aye aza na posangana yamba ina sambela pona ye osali rendez-vous na yambio place nyoso na kozala na kokoko yamba yo na sambeli pona yo po biso toza na kondima ke Yesu nde mubikisi Bible ezalo koloba 53 na kotanga ya anglais comme ngana mesani kotanga mingi Bible anglais yope okotanga Isaiah 53 verset 1 ezolo banini who has believed our message nani andimi rapport na biso yo zali mwana nzambe kutika kovanda wana obandi oye komi mokisuka ya mokili oye zaba sini ya suka wi oui, Yesu akoloba ava aya biloko ya boyi ekosale mabitumba ba plague ba banini ba biloko ya boye ba ekosale ma ava aya. Mais il faut comprendre que si moi y a pas signoso, ils appellent à bolam moko et basima. Moi nzambe église na kati ya pas. Et loko nyoso soko moni eye na vie na yo tika komona ango lokola eye ko sirisa yo eye ko bomayo no banda ko tala sima situation wana nine batami na sima miracle moko eza na sima eza 53 zolo banane andimi rapport na biso biso to kondima rapport ya coronavirus te ezo ta bato bazolo ba ezo boma boye bazolo akisa bato bakufi ba biyo ko kufa te yo kokufa te bible lobiso ki yote otosi nzambe akotia ba maladi ya ba egyptien te na nzoto nayo yo za mwana nzambe oza mwana elaka jamais okoki kokufa coronavirus te lelo na yeko anile coronavirus na vi na yo pe na kosenga ya otia mai lelo na yeko anile coronavirus na vi na yo yo muto kotia mai pembeni ya telefone na yo pembeni ya televizio na yeko anile coronavirus oyo ezali kobangisa bato bandeko ngana ningina tuna yo kondima rapport ya nani
Eza na mama moka ya kawa, doktere lobana ye ake ndali ya soso na ya suka azoke na nakokufa, puisque azalaki na kanser. Natali mama wana natuni yeke, mama na ebike kanser ebike kate. Doktere pe nazondi mama kambalobi eza makamba solo. Me, ngai nakondima rapori ya doktere wanate. Ngana zana parole de Dieu, nakondima liloba ya nzambe. Po liloba nzambe nde liloba suka. Liloba nzambe za liloba ya Yesu Kristo ya Nazareth. Ye alobi nini? Tofungoli Bible na bandiko tangere maloba. O Yesu aloba kala ava kutu malade zwaye. Na tunye siko. Entre na o na uti kotangere ya nzambe okuporo nini? Alobi papa na zana shua te na kondi maraporo ya nzambe. Na alobi tombola maboko. Yo esprit. Na bengi yango esprit. Na komba Jesus Christ ya Nazareth. Fire! Bimana nzoto oyu. Mama tokea tokea kwe inase. Na zui mai na sambe lipo na ngona melisie. Leo mama za viva zo tambola. Azongile doktera lobi kansere zate. Papa tobundi na mamaladi. Korona viriso za nani? Oui, basa ilio promosyon. Babangi simbo kilimo bimba. Oui, kondima ya biso nyose kokanite. Mena yeko lengi sa mutu nyoso azola ndanga. Kwa ankuraje mutu azola, nikisa, azola ndanga. Kopedre kondima na yote. Biso awa na Kongo toko kufa coronavirus te. Yo zola nanga na Kinshasa. Coronavirus eko koma te. Eko koma te. Toboi yango na kombo. Oye likiba kombo nyoso ya Kristo Yesu ya Nazareth. Coronavirus eko koma te. Partage video ya mutu nyoso zola nda. So ye kako zola nanga yebake coronavirus eko koma te. Yo kaka komelanga raket. O zola nanga na France. O zola nanga na Belgique. Eko simba bana na yote. Eko koma pembe na yote. Na yeko deklare. Na ningi biso nyoso nenge toza aline awa. Tosa la priyeri moko yako. Kwa nile. Kwa nile. Yoza mwa nanzambo zo komprani loko na zolopo. Oyebike na periodi moko na Egypt. Ba Egyptse bazo kufa mebana nzambe. Maladi moko tezo kome. Kuma na wandaku na bangote. El Angelo akitiko bumu. Seke nzambe na minito ya zoke nda kula kisa difference. Ya baoba sambe laga na baoba sambe laga te. Na ningiyo tele manakondima na minito yu. Oloba epana angai. Yomu utu aktivite za kwa kangama. Ozana kati andaku mkomba kangi biso nyoso wa aktivite. Naba travail nyoso tofuta gana miracle. Please nyoso kaoba vani na wandaku. Naba. Awa plus de 200 personnes. Obiso to futaka na minito ba vani na na ebite ba travay wana nyoso ba kosa ndenge nini me to kondi manzambe to kondi maraporo Yesu azamo bikisi nanga ko banga toza na France Belgique ko banga te Kinshasa yoyo limbisa ko bange loko moko te. Okay, nazomo na connection na ngapeza mo ngope komi ko banga coronavirus nazo comprendre te. Ko banga te. Comme connection za malamu. Place